Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bozali a belé à Kolanda Bansango, dans le magazine proche de quinoa Kin Live, Totombe Libino Boye Malamu, Bansango Namukuse, Yangoyo. Marche à opposition, il y a samedi 20 mai 2023, et ceux qui malamoutent, pambate, zala qui réprimé la police nationale congolaise. Nazela y a bagaz lacrymogène, bilan officiel, nanou yébanite, kasiba tebele, bazoki, bapota, na point de presse, sima, y a marche 4, leader, y a ba parti, organisateur, balaki kosa la lissou city, mikolomizali, koya tope, jeudi, liboso, y a bureau, y a seni. Nangambu, inspection générale, il y a police, Mokambi Nayango, général Juvenal Bideko, Aibina ko félicité, Monsala, police à Sali, il y a quoi encadré, ba manifestant, bilingue, il y a UDPS, Bango, Batamboli, Nakimia, pour le côté, il se soutient total à Mokonzi, Yambo, Kapena, ba institution, école au Congo démocratique, ba Telemelipe, agression, il y a Rwanda, Nako Sengaka, communauté internationale, Aiba, Nako Pesa, Bango, Bitumbu. Simako contrôle ville ya Kinshasa école de Afrique après Mokili toya kaliboso na bino pour l'hôtel sa manso to kutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masono de tolobi Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozali kolanda bansango na lokota ya Lingala na nzela ya Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Marche à opposition ya le 20 mai 2023 na Ngumba Mokonzi Kinshasa eleki malamute pambate bazalaki réprimé na police nationale congolaise. Nazela ya bagaz lacrymogène bilan officiel etikali na nkoye banate kasi batebele bazoki bapota na point de presse balengeli sima ya marche 4 leader ya mangomba politique organisateur ya miluluwana batelemeli bizaleli ya police pe balaki kosala sitine liboso ya bureau ya seni jeudi ezali koya pona kotelemela mabongisami ya fraude électorale lelo eloko kamisi biso eza ya komona Hôtel de ville à Kinshasa, M. Gentini Ngobila, na régime où il y a Papa Tshisekedi, Oyo, Papa Tshisekedi, Yatiki, Bato Balobi Bazali, Bananaye, Bakitaninaye, Pe, Bako Sala Makambo, Yemoko, Abundisa qui vit na Yemobim. Tokomi Komituna, est-ce que Penza Chilombo, Azali Penza, Mwana, politique, ya Papa Tshisekedi, Yako Kamo, Lelo, Na Kinshasa, tu sais qu'il y a du pouvoir, bako beta masasi, badouy oyo, bako sabinote, to landi na ba radio, ba lobby, ba beti ba bal te, ba oyo, e wuti, misat, to lokoti kuna na terrain, bako beta ba bal réel, na tinani, ba boma bato, makila ya bana mboka etanga, e loko biso to boya na mboka na biso. To tambolaki, to lobby, Passe eleki. Kwanga emati pri, meza kokonda. Lipa emati talo, pe ba kondisi yango. Même lipa o bango moko ba lobi ba kosa na manioko. Eko mona na te, pe emati talo. Yango to lobi, biso baso toko tambola po passe eleki. Toko tambola parce que moyibi eleki. Likambo na kanyaka, likambo na corruption, likambo na impunité. Au Kotambola, comme on a moto, les lois moïbi, lobby na gouvernement. Les lois moïbi, lobby ba pesi e grade. Mboka nini, et Kotambola, lo lenge wana. Nde, elo kwa liboso, to tambola ki. Yami balé, ezali koleksa, na mboka molongo mobimba, na bana bana Congo, ke to zali, elongo biso baso balidero mine, to telemi, Pona kotele misa bana nyoso ya Congo sima ya koboya likambo ya moyibi ya makambo ya maponami yango tolobi boy oyo ezali ebandeli ya makambo ezali sukate peto pesi bino longonya mingi to sengi na bana nyoso ya Congo le jeudi prochain to kosala sitting kuna na seni seni oya lokuta seni o batondisi bato bauti ngambo moko Natina ete soki tokeyi na maponamio ya lokuta babimisa obe candidat o bango balingi ko proclamer a gagné te babimisa ye lokola président de la République
babi misaba député oyo yako nommé. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokambi inspection générale ya police général Juvenal Bideko ye a félicité police na mosala malamu ebi na kosala ya kuencadrer ba manifestants pe ebi na kobenga ba kinois ya ko collaborer na inspection générale ya police ezalaki sima ya ronde ebaki kosala na ba balabala engumba mokozi Kinshasa. Ko s'assurer tes polices ezo sala mosala na botosi ya mitindo pe zo batte la population na biloko na bango nde tinda ya inspection générale ya police ya Ecole Congo démocratique Hygiène Mokuse ekita ki samedi 20 mai 2023 na babalabala nyoso yengo mokonzi Kinshasa pona kolandela encadrement ya bato na police na ba marche opposition pe UDPS balengeli na bokambami ya inspecteur général AI inspection générale ya police général Juvenal Obideko wa kitaki yemoko na terrain kobanda na kitambo magasin rompo super Lemba, quartier 1 na commune Yanjili, Kolekana na terrain Saint-Thérèse, Kingasani, Limete, Kino na boulevard Triomphal, Wapi Asula kina ba équipe moko na moko, Pena Suka, Aibaki ko félicité, Mosala ba agent ya police ba sali o ezali ko tel sa professionnalisme kati ya police. Je n'ai rien à reprocher na police, na escagnon son aleki, na moni police sali Mosala nango comme il se doit, na moni bazwa ki pesa placement malamu. Ba encadré penza ba marcher est-ce que ska désordre linga keza la mpoli linga ki omona ba marcher mi balé ya songolo na ya songolo ba lingi babunda police a s'intercalé pe a pekisi bango jusque là je ne trouve aucun inconvénient mais nazo continuer ko sala baron soki nazo ki inconvénient est-ce que songolo peut-être na ko pesa rapport mais pour le moment tout va bien. Général Juvenal Bideko a bete ki sete pona ko rassurer na population congolaise ete bikuke ya IG ya police ezali ya kofungwa mapona bango ko strictement ba bengi IG inspection générale exemple na ko contrôler misala oyo commandement ezo sala non seulement ça IG exemple so ki population ana problème na policier population azana droit ya ko ko se plaindre pa na biso na IG pour trouver solution na problème na yango o azana yango na policier mais pour na lelo lokola commandement est déployé qui ezwa ki ordre ya ko encadrer marche il fallait ce que biso toza la sur terrain total ce qui dispositif o yo commandement est yaki ce qui ba policier bazo respecter ce qui dérapage exacté. Donc, il y a ceux qui vont encadrer la population, la carte de marche, ceux qui vont mettre la population, ceux qui réellement vont avoir un matériel nécessaire pour encadrer. Est-ce que tout coûte que l'encadrement est malade, c'est tout petit matériel? Oui, il y a été rendu à mon compte d'inspection générale de la police. Et bien, il y a un peu de l'élite à Komona, il y a un la police et le Congo démocratique. Tout le monde, Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bilenga lingomba politique UDPS bango batamboli malamu pona kotali sa soutien na bango na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pe ba institution ya Ecole Congo démocratique na libako yango batelemeli pe agression ya mboka Congo démocratique na Rwanda wapi babengi communauté internationale ya kopesa bitumbu. Samedi 20 mai 2023, Ngoma Mokonzi Kinshasa ebiki ba marche ya mangomba politique Katinango, Union pour la démocratie et progrès social UDPS na Mokuse, wapi bilenge tope ligue de jeunes ya Ngoma politique oyo, ba ebi na kotambola kolandisama, na itinéraire epesamela ki bango na hôtel de ville ya Kinshasa, kolongwa na Rompwengaba, kino na première rue Lumete liboso ya collège Saint-Raphaël, wapi pona bilenge oyo ya UDPS, batali si kotambola pona kopesa maboko na lolenge ya kokamba pe ya mosala ya malamu ya tata mokondi ya Ecole Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala pona bolamu ya RDC elongo na ba institution nyonso ya mboka
libanda nango batalisi kotambola na tina ya kotelemela agression ya mboka Paul Kagame Rwanda bazali kosala na est ya RDC na nzela ya batomboki ya M23 pe ba RDF oyo ezosenga bitumbu kouta na communauté internationale. Marche à conservation du pouvoir. La système, la lettre F, c'est parti. La lumière, solution en Congo. Donc, Totem Molaki, pas aussi pour ça. C'était pour na Opesa, merci Mingi, ou bien qu'on soutenir mon Konzamboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Na ba effort nyonso azali ko sala pour na ko remettre mboka na biso na ndenge sengeli. Et en même temps, ko soutenir ba institution na biso étatique. Et aussi pour dénoncer au effort l'agression rwandaise. Hein, sous masque, il y a Nani, il y a M23, mais c'est le Rwanda qui nous agresse en réalité. Bilingue, il y a parti au pouvoir. Babeti c'était pour nous rassurer que ça la mansonama pour nous mis à décembre 2023, copé sa deuxième mandat, na mokondi mboka Félix Tshisekedi de Tshilombo. Oui, bah, été, pour la marche, il y a Ligue de jeunes, il y a eu de PES, mansonama les cadets na Kimia, na bokamba mia police nationale congolaise, Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Député national Daniel Mbao Soukisa a bengi population, ya kososola malamu nkoma ya mobeko akeli pona kobongo la code ya famille, pambate ba innovation abakisi ezali na mutuya makasini. Mobandi Ankoma et Mobeko Oezali Kobongo la code ya famille Kelama na 1987, député national Daniel Mbao Soukisa, ami pesaki liboso ba panzisango wuta sali ya spectacle ya palais du peuple. Ezalaki pona kotia pole na likambo etali mayabaki sito ba innovation na Nkoma ya Mobeko yango Oezali succession, régime matrimonial, libéralité na fiançailles pe polygamie. Ma proposition de loi renferme 55 articles. Ces 55 articles portent essentiellement sur des questions fondamentales liées à la succession, au trust, au régime matrimonial, aux libéralités, à la succession, mais aussi aux fiançailles et à la polygamie. La question de la dot, évidemment, celle qui est plus amplement développée dans la cité, n'occupe qu'une infime partie, soit 4 articles sur 55 articles. Au lundi, samana montant, il y a mis sur le Libala, où il y a 500 dollars américains. Daniel Mbousoukissa, à Talsi et Kolo Congo démocratique, et Zalimbo Kayambote, il y a fixé enveloppe, il y a mis sur le Libala dans l'Afrique. Ce montant de la dot ne tombe pas des nues. Ce n'est pas une fabrication congolaise. Est-ce que, chers compatriotes, vous qui me suivez, savez-vous que depuis 1984, le Congo-Brazzaville d'en face a fixé déjà le montant de la dot? Savez-vous qu'au Mali, le code des familles et des personnes a fixé le montant de la dot? Au Sénégal, le code de la famille du Sénégal a fixé le montant de la dot? Pas plus loin ici au Gabon, on a supprimé la dot. Kolobelaka polygamie, honorable Daniel Mbao, a beti sete koloba ete, nkoma mobe konaye, eye ko pesanzela na ba papa baba na basi ebelete. Kasi, eye ko penalize, to ko pesa bitumbu na likambu ya polygamie. Il y a un débat intéressant au niveau de l'Assemblée nationale autour de la polygamie. Mais beaucoup de Congolais qui ne me suivent pas ont cru comprendre que j'ai proposé l'insertion de la polygamie comme innovation. Non! Je suis homme d'église, je suis pasteur, je pénalise la polygamie. Dans l'intérêt supérieur des femmes mariées, je pénalise la polygamie. Bouyba ete, nkoma mobeko etali modification ya code de famille, endimama na ba députés nationaux, pezali na commission PAJ et Assemblée nationale. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Namambi Matali Bokengi Yengumba, Mokonzi Kinshasa, Pe Banzinga Zinga Nango, vice-premier ministre intérieur et sécurité Peter Kazadi, Ayangana Kinaba député provincial ya Engumba, Mokonzi Kinshasa, Obayaki Kope sa contribution na Bango, pour la Kobimisa Mboka, na Kokoso ya insécurité, Oezali Kotungisa Mingi Penza, Nangambu ya Maluku.
Vice-premier ministre, ministre intérieur et sécurité, Peter Kazadi, ayambaki ba député provincial yengumba mokonzi Kinshasa nanda konaye ya mosala na bokutani oyo basolola ki mambi matali bokengi yengumba mokonzi Kinshasa mingi mingi penza na komine ya Maluku pe ba mboka ya zinga zinga oyo tungisa mine insécurité ndakisa plateau de Bateke Kwango pe kwa moto pe lisusu basolola ki mambi matali kuluna wezali komata butu pe moyi na ville ya Kinshasa na audience oyo bapona miengumba mokonzi Kinshasa batali si na patron ya sécurité ekolo Congo démocratique makanisi na bango pona kobima na kokoso ya insécurité wezali kotungisa biteni ya mboka oyo pe capitale ya RDC Godin Poi Mokambi assemblée provinciale yengumba mokonzi Kinshasa oya kambaki délégation atali si eliki na ye ya koyokana na ministre ya intérieur oyazali fruit assemblée provinciale ya Kinshasa na ngambo na vice premier ministre ministre ya intérieur Peter Kazadi atali si détermination na ye ya kozongisa autorité ya l'état na commune ya Maluku pe ba mboka nyonso oyetungisami na insécurité na komema kimia pe lisusu abombite esengo na ye kolandisa mama kanisi kitoko kouta na ba ancien collègue na ye assemblée provinciale ya Kinshasa. Mais c'est une famille retrouvée. Ça, c'est le premier sentiment qui m'a animé, de revoir mes collègues, mes amis, mes frères et sœurs, venir dans mon bureau. Tout de suite, ils m'ont posé les problèmes de l'insécurité qui règne à Kinshasa. Ils m'ont fait des suggestions, des propositions pour qu'ensemble nous puissions éradiquer ce phénomène, spécialement ce qui se passe au plateau des Bateke, et dans une partie du Kwango à Komout qui prend des proportions inquiétantes à travers la ville. J'ai beaucoup aimé leur contribution. En tant que des leaders de la ville de Kinshasa, j'ai sollicité leur implication pour qu'ensemble nous puissions éradiquer ce phénomène qui fait mal à nous tous. Na liangani ya jeudi 11 mai 2023 oye kambama kina mokambi ambula matadi Jean-Michel Samalukonde nde mitindo ya kutinda mapinga ya FRDC puna kuzongisa kimia na kisangani na kwa moto pe komine ya Maluku weza liku tungisa mane sekirite ezwa maki tolobi tibu koyoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Monisco atalisi ete azali dispose ya kopesa maboko na mbula matadi ekolo Congo démocratique na tina ya kosunga basinistre ya kaleye bintu keita mokonzi ya Monisco na ekolo Congo démocratique atalisaki yango na descente asalaki na etuka ya Sud Kivu wapi makama ya inondation ebaki komema milimo ya bato ebele. Mokambi ya Monisco na ekolo Congo démocratique bitu keita atalisaki mercredi 17 mai 2023 ete Monisco ezali dispose pona kosala elongo na gouvernement ekolo Congo démocratique na tina ya kosunga ba sinistre ya inondation ya kale ene tuka ya Sud Kivu. Atalisaki yango na libako ya visite na ye na mboka Bushushu sima na ye komona makama ekoyaki kolandisama eboulement du terrain oyo esalamaki kouta na mvula wapi ememi liwa ya bato ebele pe mingi mosusu babungisaki biloko na bango koyoka ba rescapé na libako oyo bosenga na bango ezalaki mingi penza ya komona route nationale numéro 2 kozonga kosala pe lisusu bazali na bosenga makasi ya assistance alimentaire pe ya mayi ya peto na ngambu na ebintu keita atalisi ba effort na ye na pembeni ya mbula matadi na tina ya komema lisungi na basinistre ya koyeba ezali ete na tina ya komona ye moko penza na misu bonene ya likama kouta na inondation na mboka kale pe ya komona lolenge communauté humanitaire azali kosala mosala sima ya drame oyo nde representante ya secrétaire général ya Nations Unies ekolo Congo démocratique Bintou Keita akendaki na mboka Bushushu na etuka ya Nord Kivu tolobi tibu koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Bayem binankolo, babengami ya kozwa mosala na bango au sérieux, pambate, yangonde, epesaka, nzambe et sengo. Recommandation ezali ya évangéliste itinérant Néron Bungu, na bayem bi toba choriste ya famille Kosefel, oyo aebaki kote ya na libako ya mokolo na bango. Na cadre ya retrouvailles basala kale 17 mai en boula nyonso
Ba choriste ya famille Kosefel ya CAC Kinshasa, bazalaki mercredi na paroisse CAC Lembagar 1, ezomi na commune ya Kisenso, pona kokumisa Yahwe. Évangéliste itinérant honorable Nero Mbungumbungu, yende abengisamaki pona kote liloba na Nzambe, na culte salemaki sur place. Na message apesaki, évangéliste itinérant Nero Mbungu, ayebisaki bayembi ete, bazali na rôle monene bajouaka, na nzela baloyembo. Pambate, yangwende esepelisaka Nzambe. Pona yango, ayebisi bango, bazwa ba responsabilité na bango osirye. Présidente générale ya famille Kosefel, Mama Berenice Mabiala, azongisaki ebele ya matondi honorable Nero Mbungumbungu, pona maemanso asalaka pona lingomba ya CAC. Pona mokolo lelo, eza le 17 mai. Chaque le 17 mai, to salaka retrouvaille na biso na mbula nyonso da famille Kosefel. Mais lelo penza toza nesengo makasi po ete tozwa ki mokano to benga ba chorale nyonso to yemba to kumisa Nzambe to benga pe bana na biso ya mwana to benga ki mwana na biso honorable Nero Mbungu évangéliste na biso na communauté ya CAC. Vraiment koya na ye to sepili mingi na ndenge lobi na biso ba mama na mateya na ye na ba action na ye asali po na ba mama asala kango banda kala parmi vraiment to tikala na mwana awa to na bane belé mais mwana oyo abwakisaka ba mama te azalaka toujours devant ba mama ya mwana lelo ezalaki esengo monene na suka ya culte mfumu abanga moyo apesaki ba pièce ya maputa pona ba koriste oyo ba kokende na milulu e kosalema mikolo mizali koya na ville ya Matadi ezwami na ituka ya Congo Central. Tolobi tibo koyoka Kin Live magazine projeté kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Si ma ya kolela ya population pe ko denoncer ya kobeba ya balabala oyo na magazine proche de Kino Kin Live Boutou Pemoyi, misala ya réhabilitation ya balabala Popo Kabako izomi na quartier Matongi na commune ya Kalamu ezo salema deja pe koyeba na basanze ezali koya kolata lele ya sika oyo kosunga kosila ya embouteillage pe ko faciliter circulation ya mituka ba moto population pe misusu ya eteni wana yengwa mokonzi Kinshasa. Balabala Popo Kabaka ou Ekenda Sango, peko tala ete ezwami pene ya rompo victoire, eye baka na kopesa makoki na ba bus, ba taxi bus, ba moto, ya kokoma na aveni du stade, peko bima na balabala Kasavubu, ko zanga kolekana na aveni victoire, komona misala ou ezali koselema na OVD, bakino babi kaka na balabala Popo Kabaka pe ba yeba sel la kayango, ba tondisami na esengo ya kotala ete, sima ya basanze ebele ya kobeba pe kozanga kosalela na kimya nyoso avenue Popo Kabaka, ba koyeba na kotambola lisusu malamu, ba beti sete na bakondi ya mboka, ya koyeba na kolandela société oyo ezali kosala mosala, eba na korespekte ngonga oye pesa meli bango, pe basala mosala ya malamu oye koyeba na koumela, basukiseki na kosenga, pe kosila ya misala ya babalabala ebele ndakisa oshwe pe misusu na souci ya kofasilite circulation na aveni Kasavubu na bokutani na yango na rompo victoire. Buiba ite, misala oyo ya balabala Popo Kabaka ezali kosale makobanda na bokutani na yango na aveni Kasavubu liboso ya Maison de la Bible kino na bobimi na aveni du stade pene ya Eglise Saint Précier. Tolubi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya sport François Kaboulo Mwana Kaboulo et Mbaki Bakambi la société Mibale Booming ya France pe 1000 verse ya Turquie oyo balaki pour soutenir Masano ya Ndembo ekolo Congo démocratique nanzela ya ko réhabiliter ba infrastructure sportive. Développement et Masano ya Ndembo ekolo Congo démocratique ekolekana na kotia mikoloto ya boboyokani na ba partenaire ya malamu pe ya malonga
Oyo ba kosunga déroulement ya ndembo na ba condition elongobani na lolenge wana nde ministre mokambi ya masano ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo ayambaki na ndako na ye ya mosala yambo bakambi ya société Bonim Atido ya mboka France oyo bakumbamaki na ancien leopard Santos Mutubile bayebi na kotalisa makanisi na bango oyo ezali ya ko réhabiliter stade Vélodrome ezomi na commune ya Kintambo pona kosunga ndembo ya bilenge pe ya motuya pona koyeba na kotia esika École de formation ya ndembo na société masano ya ndembo ya RDC ezala structuré pe ba beti ndembo ya lobby école Congo démocratique bazala na boyebi ya football professionnel kasi pona misala ya stade Vélodrome société Bonib Atido et elle si ko préfinancer misala ya mbote ministère ya sport e bana ko pesa mimbongo Nasima, ministre ya masano ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo, ayambaki pe conseiller ya PCA ya société turque Milvers, Nabil Ben Mortar, oyo ayaki ko proposé na patron ya sport congolais, likanisi ya kobongisa façade tope elongi ya stade de martyr yengwa mokonzi Kinshasa, poyeba na ko concorder na Kinshasa arena oyo ezali kotongama. Ministre ya masano atonisa makina esengo pe alaki elongo na ekipe na ye kosolola pamba te na monene ya RDC pe pona lokumu ya masano ya ndembo stade de martyr esengeli ezala réhabilité na libanda nango pona kopesa image ya malamu ya ndembo ekolo Congo démocratique oyo ba ete ministre ya sport atalisi koyanga na lisusu na ba société oyo pe azali maboko ya kofungwama pona koyamba ba ebansu bazali na makanisi ya malamu pona développement ya ndembo ekolo Congo démocratique Tulubi, Tibokuyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live, suki tozala kine sengo. Ko présente bino ango. Na kombo ya Josué Bissot, c'est Israël, Bonjali, Pe Christelle et Benze. Totondi bino botondi, botikala na kimia, na mabota na bino, tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.